Amen, peuple de Dieu. Amen, Libota Nanzambe. C'est votre humble serviteur Debs Mulunda, les canons de l'éternel. Lelo, nazana esengo makasi akokuta na lisusu na plateau na bapapa, bamama, bilenge basi, bilenge mibali. Yango, Zambe nanga apambola bino. Yango, dimanche ya lelo bien-aimé, tozali kokoba na mama ya likambo na biso. Oh, ezali koloba ete la prière fervente du juste a une grande efficacité. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Yanko bien-aimé, nazali kobondela yo po ete osabone na se ya vidéo po ete ozanga prochaine numéro te. Bien-aimé, na abonnement na yo Nzambe akopambola yo po ete eza contribution oko like oko partager vidéo bien-aimé po ete baninga owapi baza mosika pe bakoka kolanda elongo na yo bien-aimé. Yango soki osali geste o Nzambe akopambola yo. Yango bien-aimé, mokolo tomonaki mama na likambo na biso oyo ezali koloba ete la prière fervente du juste a une grande efficacité. Toye komona ete po moto a expérimenté o eza surnaturel esengeli ete abotama lisusu na surnaturel, alongwa na naturel akoma surnaturel. Lolenge Jésus-Christ abando yebisa Nicodème na Jean chapitre 3 verset 3. Yango bien-aimé, na Jean 3:3 toye komona ete po moto a vivre le surnaturel esengeli pe abotama surnaturel. Yango toye komona deuxième point o ezali koloba ete élu abando 5 makambo ezosalama na langage na Nzambe na moment Eli azali koloba ete mbula ekonoka te sinon à ma parole. Azo s'engager ye moko na maloba monoko na ye en tant que serviteur de Dieu, en tant que mosali na Nzambe. Aza sur na parole ezali kobima epai na ye po ete on koloba nde ekosalama bien-aimé. Yango nde na étape wana toye komona ete un homme de Dieu esengeli ete azala sur na maloba monoko na ye po ete Bible ezali koloba ete Jésus-Christ azali kozwa engagement ya koloba ete tout ce que vous demanderez à mon nom je le ferai. C'est à nous de demander. C'est lui qui va accomplir, qui va renforcer notre prière. Yango bien-aimé, un homme de Dieu, et ça mon toit et bien na senga kana komba nani. Pour te soki osali ko senga na kombo na Yesu bien-aimé. Yebete eza yonde okosala ngote. Le surnaturel ekosala mapona kombo na Yesu. Ye moko akosala pona ye moko. Peut-être amonete identité na ye ezakati na yo. Soki identité na yo ezali ko se représenter na kati na yo. Yebete ba surnaturel et ko banda ko sala ma bien-aimé. Oko forcer le côté. Et l'autre ça na basali basali ko forcer miracle. Le surnaturel ba forcer kangote. Ba forcer kangote bien-aimé. Yango lelo to komona bien-aimé. Qui était Eli azalaka kaka monto lolenke moko lokolanga na yo bien-aimé. Différence eza te. Azalaki na ba bolembu na ye na ba botaou na ye bien-aimé. Yango lelo tokoya kokota na profondeur pona komona ete eloko nini eko empêcher prière na biso po ete tosenga ezwa mate po ete tosenga ekokisama te. Biso nde tozali kosenga mabe ou bien eza na obstacle moko boye ezali ko empêcher biso babondeli na biso te po ete Nzambe ayanoli. Po ete tomonaki na Daniel Bible ezali koloba ete dans les premiers jours kaka na mokolo ya liboso mais réponse azali kozwa ngo 24e jour. Yango bien-aimé, esengeli ete ozala mosali oyo azali kososola baton, azali kososola ba période lolenge ezali kotambo parce que Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. D'une manière à d'une autre. C'est la façon que Dieu parle. Atika la kalolenke mon côté. Nzambe aloba kalolenke mon côté bien-aimé. Aloba lolenke mon côté ou bien akotika la na formule moko boyeneti formule magique pas na été. Azolo balolenke zo monete alobela muntu. Peut-être na moment il y a bando sengete mbule nok
ya kanisa ete bakake ekobetam abando kanisa ete makambo ndenge na ndenge kosalama nzoka nzambe aza na formule na ye ya kosala makambo na moment mosali na ye azomata azoloba ete namoni litutu na forme neti ya lioboko bien aimé yango c'est l'encage de Dieu mpona korépondre na prière ya eliki ete mbula ekonoka bomoni litutu oyo ya moke bozali komona ezo annonce mbula yango bien aimé il faut oyeba l'encage na nzambe a moment tout azolobela yo po ete na maloba na ye atikalaka kaka nsima nango mpona kokokisa yango mais chaque jour nzambe alobelaka biso biso nde totiaka makanisi na biso mpona koyoka te totiaka kate mpona koyeba ete eza lankage na nzambe te yango lelo nazobondela ete oyeba ete nzambe alobelaka biso na bandoto na biso alobelaka biso na kimi apesaka biso na motema alobelaka biso na bapanike asalaka ete devant problème devant gravité ya maladi yo opanike te bien aimé eza lankage na nzambe mpona koyebi biso te oza yo moko te naza na yo yango nde biso nde totiaka ka na lankage na nzambe te lelo tozali kotanga bien aimé Jacques chapitre 5 verset 16 à 18 Bible ezali koloba ete confessez donc vos péchés les uns et les autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Élie était un homme de la même nature que nous. Il pria avec instance pour qu'il ne plût point et il ne tomba point. Il ne tomba point de plus sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Amen, bien-aimé. Bible ezali kososo la bien-aimé. Pona koyebisa biso ete Eli azalaki mutu ya lolenge moko na biso. Entre biso na Eli différence ezate. Kaka Eli ndenge azalaki ndenge moko na biso lelo bien-aimé. Eloko moko échanger te. Eli azalaki na kobanga kati na ye. Eli azalaki na ba problème, azalaki na ba mitunkisi, azalaki na ba faillite quelque part. Mais Bible ezali koloba ete Eli asenkaki ete mbula enoka te. Mbula esalaki 3 ans et 6 mois. 3 ans et demi. Mbula ezonoka te bien aimé. Mais na maloba ya munoko na ye. Eza ete ozela après 3 mois nde kokokisa matin. Kaka na moment lobi ete lelo ko banda mokolo lelo mbula kobeta te mbula betaki te. Mais Bible ezali ko souligner eloko moko bien aimé liboswan. O ezali ko talisa biso te obstacle nini e ko empêcher te prière na biso ezala na makasi te. Bible ezali ko banda ete confesser donc vos péchés les uns et les autres. Ce qui est péché masumu bien aimé. Et ça obstacle na prière. Na moment ozali ko sala prière mais ozana katia masumu bien aimé. Yebete ezaneti makelele liboso na Nzambe. Ezaneti mwa bruit moko boyo ozali ko sala na matoi na Nzambe. Nzambe pe po ayoka yo ekozala difficile bien aimé. Ekozala pasi peut-être ozali ko sala makelele ozana norme na règle na Nzambe te. Peut-être masumu nde ezali ko séparer biso na Nzambe. Bien aimé. Yango nde Bible ezali ko senga biso te. Totubela bambe na biso. Totubela masumu na biso ba moko na ba mosusu. Okozala na moment opusani na présence na Nzambe. Ozana moto kangeli kanda bien aimé. Mais oyeka kapona ko senga pa na Nzambe alimbisa pona yo. Mais lolenge kana ko limbisa yo soki na no limbisi bato mosusu te. Yango nde Bible ezali ko senga te. Prière pour epanda malam et s'inquiéter omi bon qui sa bien aimé. Olonkola onyonso eza lokola obstacle. Olonkola onyonso eza lokola mikatakana. Oyekotele melo na prière na yo. Peut-être nzela mabondeli na yo efungwama. Esengelete otupela masumu na yo, otika mabe bien aimé. Osalela bolamu o Nzambe alobi na bomoi na yo. Yango nde azali ko kita azali kolopa ete bosambela pona ba moko na ba mosusu. Esengelete osala intercesseur. O intercéder pona baninga. Peut-être Jésus-Christ ayaki ko intercéder na esika na biso. Ti lelo avandi na droite ya papa pona ko intercéder les sous pona biso bien aimé. Ti lelo na moment munguna ayaka ko funda biso epai na ye. C'est lui qui intercède pour nous. C'est lui qui fait l'intervention. Yango pe yo oza na charge ya kozwa sko
intervention pour na baninga bien aimé, ko intercéder pour na ba mosusu. Yango nazali comprendre le pour prière na yo et qui n'est pas tata et senkele te ozala na banorme o et senkele bien aimé. Wana comment na prière na yo e kozala na efficacité bien aimé. So ki o cultiver kati na yo présence na Nzambe, présence ya Christ bien aimé. Okobanda koloba maloba bien aimé. Na mbala moko soso wa piano bien aimé. Yango senkele te oponkisa attitude na yo. Oponkisa lo lenke bien aimé. Yako 5 bien aimé. Bible ezali kolopete 3 ans et demi boule beta quitté yango tozali kotanka na Jean na Luc chapitre 4 verset 25 ezali kolobela biso ete voici la vérité, je vous le déclare, il y avait beaucoup de veuves en Israël à l'époque d'Élie, quand pendant 3 ans et demi il n'y a pas eu de pluie et qu'une grande famine a sévi dans tout le pays. Bible est claire. Pendant que ça était dans moment, il y a époque à Élie. Et ça qui n'a pas fait belé. Mais ça a été kokota na sima mbula ko boya ko beta na mokili bien aimé. Bible sur le peut dépasser kota ki mboka mobimba bien aimé. Zambé asale la kabasali na ye. Na maloba na yo ako permettre te esala te atabanto susu ba souffrir bien aimé ba mona passe mais hier ako protéger yo ako sala te liloba na yo lokola oza en communion lokola oza na bokankami en relation na ye mais c'est qu'il était ako kisa o sali koyebisa ye bien aimé yango na sali koyebisa yo mokolo lelo ete Nzambe azanza mpo alobelaka biso mpona koaccompagner biso lelo tozali komona bantu bazali koya na présence na Nzambe mais bazali kosenka lolenge senkele te Nzambe nano alobi amen te moto alobi amen eza na ba amen mosusu impoli amen impoli bien aimé amen ya impolitesse dialogue c'est la prière entre nous et Dieu mais ce que je loba attend être supérieur ou bien autorité ozoloba pe ozozela ye pe aloba bien aimé mais lelo ezosalama bon côté ozomona moto ali alobi akati na Nzambe nano alobi te lobi pe azongi alobi akati Nzambe nano alobi te yango soki ozoloba esenkele te otikela Nzambe tan pe te aloba po ete mwasi asololaka na mobali ayokaka oyo mobali ayebisaka ye biso toza lokola basi Nzambe aza lokola mobali mais soki toyokaka oyo ayebisaka biso nde tokotambola malamu soki basi oyo bazali kotambola lelo bazali kolata ba pantalon ya mabe ba menu jipe bien aimé soki bazali kozwa temps ya kolata na tant bazali kozwa temps ya kosolola na mobali est-ce que Nzambe akoyebisa bango balata ba menu jipe Nzambe akoyebisa bango batia ba tatouage na nzoto po ete lisolo na bango na Nzambe eza te bazali kosolola bango moko bien aimé yango ozali komona na ba église lelo etondi na ba sœur bazali kolata ba minushipe bazali komona ba frère na église lokola ba musicien ilateli ya mabe soki azali kozwa nkonka ya kosolola na Nzambe est-ce que Nzambe akoyebisa ete ase comporter lolenga azali ko se comporter c'est ça le problème lelo lisolo ya mutu na Nzambe ezate mutu akomi koya na présence na Nzambe azosolola pona komona intérêt ya ye moko bien aimé mais azozela pona koyoka langage na Nzambe te esengelete otikala kimi peut-être na kati ya kimi